L'Éternel a compassion de ceux qui le craignent, car il sait de quoi nous sommes formés. Il se souvient que nous sommes poussière. Na kombo tata mo na peli mo santu to bonde. Na kombo tata mo na peli mo santu nzamba mo wa to zongsi merci pa ina yo na wo si wo sala kat ne pso ba na yo ko bate la pso ko kom pour ko kom sa biso no mukola lelo. Ya solo lelo zali mukolo monene zali mukolo ya yenga uyo mo ko pesa biso pote to ko kom sa kombo na yo. Nzambe na biso ya solo. To bengi yo pene bandele to benga ki yo moko za nepso longo nga pe mo anu na sili ko pona ma pona ko lesa ba na yo ya solo na zali ya kokoka te na zali moto na masumu tango nyoso na kosala kama yo ko sepelisa yo te yango na sengi yo limbisa ngai pamba te soki yo limbisi ngai te ya solo ba na yo ba nyoso ko bima wa ba ko yo ke loko moko te na zali ne likete yo sili ko limbisa ngai tika ete maye ko bima kati na ngai uta pai na yo. Bana yo bakoyoka bobele mongongo na yo tikati ndenge bakoyoka elongona nga moko to bomba to salela pote mokolo ya suka to sepela na yo nzambe na biso na kombo tata mo apeli mosantu amen. Tokobandaka kilti na biso na mokanda ya pison lelo totangaki bongo pison 146 de 1 à 6. Mokanda ya pison biso banso toyebi yango ndenge yango eyelaki. Yango tokobengaka yango pison de David. Banzembo oyo ekomami awa bana ya Israel bakoko na biso ya kala bango bayembaka yango lolenge kaka oyo biso tozali koyemba lelo. Ndenge tokolobaka ntango nyonso. Tango bango bayembaka banote ezalaka te. Soki banote ezalaki nde lelo pe lisusu biso tongai koyemba yango. Kasi lokola banote ezalaki te yango lelo biso tokotangaka yango. Banzembo yango ebengama na kombo ya nzembo ya David pona nini pamba te David yende azali moto ya liboso oyo akumisaki tata nzambe na loyembo pe yende ayembaka banzembo ebele yango bapesa yango na kombo na ye loyembo ya David. Bato oyo bayembaka banzembo oyo ya solo ezali bongo David ayembaka banzembo 73. Asafa ye ayembaka 12, Kola ayembaka 11, Salomo ayembaka 2, Marie ayembaka nzembo moko, Elana ye ayembaka nzembo moko. Pe ndenge nalobaki David ye ayembaki banzembo 73. Banzembo nyonso tout soki totali tokomona yango ezali 150. Kasi 50 yango eyebani bato oyo bayembaka te. Na mokanda oyo totangi na mokolo ya lelo ya Psalm 146 de 1 à 6, kuna balobi na biso boye. Na kosanzola Yahweh tango nyonso oyo nazali na bomoi. Na kosanzola Yahweh tango nyonso oyo nazali na bomoi. Na koyembela ye nzembo tango nyonso ezali kovivre nga na mokili. Tango nyonso nazali kovivre na mokili na koyembela nzambe na ngai. Na kosanzola ye. Kondimela moto na mokilite oyo azali na lobi kote. Kondimela moto na mokilite oyo azali na lobi kote. Oyo molimo na ye ekolongwa pe akozonga na mabele. Esengo na oyo nzambe azali kosunga ye.
esengona moto oyo nzambe azali kosunga ye ye oyo ataka espoir na ye epai ya nzambe oyo asalaki likolo pe mokili. Ye asalaki likolo pe mokili mai ebale pe biloko nyonso ezali na kati na yango. Ye azali solo lobiko na lobiko. Tata pe mama, ngai na yo tobengami bakimbangisi. Oyo azali kimbangisi ya kombo te, azali ya solo penza kimbangisi oyo ya mwana papa Simon Kimbangu. Azali kotosa mayo ye azali koloba, azali kondimela ye ya solo na tango wana mayo totangi na mokanda oyo akoloba mbala moko ete manso totangi ezali mpona papa Simon Kimbangu Kiangani. Pamba te mayo totangi awa moto azali na bakalite nyonso wana tokoki kosanzola ezali moto mosusu te, ezali bobele ye. Esengeli na ngai na yo tosanzola ye, toyembela ye ntango nyonso tozali kovivre kati na mokili, tondimela ye mateyi oyo azali kopesa biso, mibeko oyo azali kopesa biso, tondima yango, tondimela ye. Tondimela moto oyo ya solo ndenge tokolobaka tozali na habitude ya koloba papa Simon Kimbangu ya liputa topo ya oyo ya 21 totala na soki ndenge tokolobaka kufa na 51 kasi ba oyo bazali na misu ya komona bango bakolobaka na biso ate ngai nazwi vision namoni papa Simon Kimbangu oyo ya liputa namoni ye wana kaka papa Jangenda ye wana kaka papa Simon Kimbangu Kiangani elingi koloba ete akufa te azali na biso kino mokola lelo ye akokufaka te kasi ngai ou bien yo lelo soko kufi okeyi libela to pe na keyi libela to uta na mabele to kozonga na mabele na uta na mabele na kozonga na mabele kasi papa Simon Kimbangu kino mokona lelo azali vivant e na mokolo oyo papa Jangenda tango ekokaki po akenda kobimisa nzoto ya tata na ye ba oyo bazalaki présent bamonaki likambo ya kokamwa bakomi na Lubumbashi bakeyi babimisa nzoto bamoni ete nzoto ezali ondire moto azali ya kokufa te nzoto ya bango bato bazalaki wana na nzoto oyo bango bayei kobimisa bamoni ezali ndenge moko. Na yebi te place wana soki ezali kolobela biso eloko te. Lelo oyo biso oyo soki lelo nakufi bakotya yanga formule mpo nabeba te. Kasi formule yango mpe ezali nango na mikolo, na bambula. Dele nango soki ekoki na poli. Ye batyaki ye baproduit chimique te. Kasi nzoto na ye kino lelo ezali tokokendaka na nkamba tokomonaka yango. Tokomonaka ye. Ezali na bato mosusu alobi akeyi solo akeyi na mozole afukami abondeli mai oyo azalaki nango posa alobi devant cercueil ntango azali koya mpa ya papa Simon Kimbangu Kiangani mpo aloba papa alobi te koloba te si tosololi papa tosololi wapi soki nzambe apesi yo makaniso ya solo tango nazalaki na mozole nayebisaki directement papa bani korepondre yo na makambo oyo yo olobaki na mozole ye azalaki wana te
ndenge to lobaka na da bonzo to azala ki wana te na molimo ezali bobele ye ya solo papa simo kimbangu kiangani azali solo lobiko na lobiko tondi mela ye ye nde asala likolo na se toza na duti na likambo yote toza na baduti na likambo yote tolinga pete toza na ba Saint Thomas toleki na biso na mibeko na biso na kombo tata mwana peli mosantu ndenge toutai kotanga mibeko na biso na mokande exode biso banso toyebi mibeko ndenge eyelaki exode elingi koloba kobima soki kobima ezali elingi koloba ke kokota ezalaka liboso bakoko na biso toyebi bazalaka na mokili na bowumbu na mboka na Egypte e koko na biso Moïse nzambe abongisaki ete poto akoka kobimisa bango kuna kasi ntango babandaki kobima ya solo bazwaki banzambe ya bapaya nzambe alobi ye azali bule apesaki bango mibeko apesaki bango mibeko po te bakokota na mboka oyo ye abongiselaki bango mboka wana soki ozali ozali bule te okokota yango te yango lelo tobengi yango le 10 commandements toyebi histoire yango ndenge ezalaki na mokolo ya lelo tokobeta sete na 12e verset kuna balobi na biso nini kumisa tata pe mama na yo mpo ete mikolo na yo mizala mingi na mokili oyo nzambe na yo apesi yo kumisa tata pe mama na yo mpo ete mikolo na yo mizala milai na mokili oyo nzambe apesi yo ya solo biso ntango tobotami tokoli na mboka na afrika tata to pe mama okobenga kaka oyo baparent oyo babiologike oyo baboti yo te tata nyonso oyeba ye oyeba ye te azali tata na yo mama nyonso oyeba ye oyeba ye te azali mama na yo biso ya solo tozwa bedikation mosusu euta na ndako mosusu euta na libanda mama nyonso to tata nyonso amoni yo na nzela oza kosala likambo ya kitoko te akosinikela yo akobenda yo matoi ya beti yo kosala erreur te oya na ndako oya koloba papa to mama kingai ndabeti ngai bakobeta yo lisusu pe ntango ye akobeta yo aye na ndako aye kopesa suu rapport na ndako suu babeti yo lisusu edikation tozwa tata nyonso oyo nakomona mama nyonso oyo nakomona nakorespekte ndenge nazali korespekte baboti na ngai okotikala komona te mwana alakisa tata to mama mosapi na edikation oyo ya biso ezalaki nazali mwana biso tobotami na afrika ezali edikation tozwa ntango ozali kopesa mokolo mbote oye olobi na monoko mbote to mpe bonjour okozela ye atya liboso liboko bongo yo okotya mpe loboko mwana yo kobandela mokolo kopesa mbote te otye loboko biso tozwa bedikation wana ezali mpe devoir na biso ya kolakisa mpe na bana na biso pamba te
Oye biso to joa esengeli pe to lakisa bana. Ya solo to zana difficulté na bamboka oyo biso to yeli. Biso to yena éducation mususu to yena mboka oyo pe to okuta éducation mususu. To zali na obligation ya ko lakisa bana biso culture na biso éducation na biso. Moi, je n'ai pas de la classe, je n'ai pas de temps à la classe, je n'ai pas de temps à la classe. Et vous allez s'engo. Et vous allez s'engo. Papa, vous fandi, vous avez dit que moi, je n'ai vraiment pas solo, je n'ai pas de respect, je n'ai pas de motonier son bote. Tant que vous avez dit parce que ce que moi, je n'ai pas. Ah, en tout cas, moi, je n'ai pas. Et que ça n'a pas passé. C'est solo, surtout, c'était où tu bêtais, à mon mingi, à tina, à banana, à Pambate, bamboka oyo ya solo mayete ozali komona ezali pasi. Ezali pasi, pasi, pasi. Na mibeko toleki na biso. Na kombo tata mwana peli mosantu toleki na mokanda oyo totangaki ya proverbe. Na lingala babengi yango masese. Mokanda ya proverbe, chapitre 1, verset 8 à 9, il est bien abissonine. Mwana nangai yoka mate ya tata na yope kotika mibeko ya mama na yote. Yangwe kozala lokola bijou tope kolye na kingo na yo. Ya solo. Oh, et au tangé, Zalilika, Kako renforcé, Mibé, qu'on a vu sur verset 12. Palobi, moi, na, et Sengeli, ayo, kato, Matéa, et Tata, na ye. Qu'on néglige Matéa, et Tata, te. Ata yo zali komona ngo ndenge nini, lokola zali tata, yoka mateya na ye. Ndenge tozali koloba, tata ezali kaka oyo aboti yo te. Tata nyonso oyo okutani na ye, azali tata na yo. Soki apesi yo mateya, yoka. Mibeko ya mama ko néglige yango te, ko bwaka yango te. Ekozalaka esengo te, toza na bana, bana bazali koyokela baboti te. Ya solo papa Simoki Mbangu na 1921 alobaka yango. Mikolo ezali koya, bana bakoyokela baboti te. Nzambe soki alobi, tolinga tolinga te, salamaka. Kasi lokola tozali baboti, tozali na devoir ya kote ya kaka. Ya solo na mokola lelo, tokozala penza molayi te, parce que klima na biso tozali komona ndenge ezali. Toleki na biso na mokanda ya proverbe tozongi na mokanda oyo totangaki ya psaume na kombo tata mwana peli mosantu. Na mokanda ya psaume tozwaki psaume 103 de 13 à 14. Kuna balobi na biso nini? Balobi na biso lokola tata akoyokelaka bana na ye mawa, ba oyo bako
banga kanzambe ye akoyokelaka bango mawa ye ayebi nzoto na biso ete tozali bobele poussière tope putulu na lingala. Na kanisi biso banso nde tozali awa tozali na bana na ndako tozali bapara mwana soki asali mabe ata ndenge nini ata ozali kopesa ye etumbu quelque part okomona mpe ozala mawa pamba te azali mwana oyo yo moko oboti ozali kopesa ye etumbu me na samo quelque part mpe ozali kopesa yo mwa mpasi mwa mawa okolinga te mwana yo asufri ezali mpe ndenge moko na nzambe na biso ye azali na akolingaka te biso bana oyo ye moko akeli toyoka mpasi akozalaka na mawa na biso akozalaka na susi na biso ntango nyonso tolanda matei na ye mpo te tokosepela na ye na mokolo suka ye ayebi ete biso tozali na biso makasi te touta na mabele tozali putulu yango ntango nyonso akoyokelaka biso mawa soki nzambe na biso akoyokelaka biso mawa te nde na oyo nyonso tosalaka ye nde na mokolo lelo tokoki kokoma te soki tokomi kino na mokolo lelo ezali na mawa oyo ye akozala yango kati na biso papa simoki mbango kiangani nautaki kolanda lia 2-3 jours auti koloba ye alingi makila etanga te na ntina na makambo ndenge ezali koleka ye atali na oyo bana na ngai nalingi te bayoka mpasi ye moko abongisi na ndenge na ye ekimi eleki kimi eleki ya solo tokangama na nzambe na biso papa simoki mbango kiangani toyokama yo azali kotinda biso mai azali koloba na biso butu moi tosalela yango tozala na badute na ye te tosanzola ye ntango nyonso oyo ye azali koloba na biso tolinga tolinga te ekosalama tokomona yango koko na biso mama mikala asepelaka agangaka na mokolo oyo ye amonaka oyo nyonso babaka na ye mpe amoni yango asepelaka mpe asengi sikoyo nakoki kokende na ngai abandeki kosenga mbala na mbala pai ya papa jangenda akende papa jangenda akopesa eréponse te maye oyo yo ozali kozela kino lelo nane omoni yango te kasi mokolo amonaka nyonso ekokisami na baoyo toyoka lisolo baoyo mpe tomona ya solo tomona koko na biso mikala esengo azalaka nango mpona nini ngai na yo te mpona nini ngai na yo te tokende na biso molayi te tosukisi wana na kombo ya tata mwana mpe li mosantu amen totelema tobondela tobondela. Notre Père qui es au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas entrer dans la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.